Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'air fidèle internet. Il y a Tindika, Tindika Télévision. Merci, Nabini, on causera toujours les bakou. Topetan, on causera Baba Samon, la bison, la carte, Tindika, Tindika Télévision. Merci pour la fidélité, à co s'abonner, et à co partager, et à co liker, Baba Samon, la bison. Bande ko balandi, le lot aux aïna, moi, en boca. La combo, il y a Pasteur Ali, il y a eu de pain, c'est oh, Babenga Kaemi, il y a combo, il y a moins de 12 ans. Tous années, à to comique, co sola, topé co décortique, et à l'actualité politique, il y a en boca, la bison. Na bambo tezo nga toujours na ba collection na kombe ya papi kena rifin ki sombe na bosa TV na ngai Charles Mbongo contre Mbongo na kati ya Londres babi agence a Syrie ndi makambu na bosa nyete na bosa te mouvie Luka Lucas te Jésus na kati ya Londres na bosa nyete mama Jeninda ya Kaimbe futur député na 2023 ser na ngami ma wetu mama ya Didi Girl bambo te sike zomi wana bazali bande ko tope bato ba soutenir ngai. Directement, on a repris sa mbote na invité na ngai na kombo ya mwana 12 ans. Mbote mwana 12 ans. Mbote maman, c'est fort. Moi, Miko Lebeli, tout le monde y était. Oui. Ça fait presque 3 mois, toujours mwana na terre. Sinon, santé, nyonso, ça va. Oui, ça va. Il de pes, nyonso, vive à Kitoko. Vive à ma bé ou vive à Kitoko? Oh. Toujours vive, regarde, pendant la misala, toujours, presque à l'information, bandego, basana, poto, basso, na biso, na il de pes. Oh. Faut tout le bas vérité. Donc, il dépense Mikolo, c'est que toi, tu as l'idée de Il dépense Bandaga, les Sungaga, les communicateurs, les épisodes. Nous avons battu la bande, tout ça, volonté, Kolinga est parti. Si tu as ton pote, tu as souligné, tu as 12 ans, tu as souligné. Mais tout ça, c'est un souci de la partie, tout ça, c'est un souci de la présidente, tout ça, c'est un souci de la peuple, tu as fait l'information. Mais les Sungaga, c'est Merci moi mboka directement to kota na makambo etali basango etali mboka na biso to lebele makambo etali tension oyo ezali ko régner entre RDC na Rwanda tomoni Vincent Karega ambassadeur ya Rwanda azali attendi lelo na mokolo ya mardi na kati ya engumba Kinshasa to ebite par rapport ya ko yana e awe ezali pona ko négocier to pe pona dialogue intervention na ezali ni Ok, et yambo, bah ibi mo na 12 ans, ou ya lobaka banga ka motute, lobaka bosolo, alenga kate na pesa information sur information. Na pesa na mbote na mama Katin Ndumbi na Canada, mama mo na 12 ans. Nikolo ebele to kutanite na singa, na pesi apotre Bolongo Pierre, ma mobali ya mama na mama Lokengo Marie na kate ya Belgique, ba mbote ebele. Na principe Sephora lokola tukutani bambote bele ngabi kolo bele tukutani te information ezali ke ambassadeur ya Rwanda biso maloba nanga inganga toloba ke ambassadeur ya Rwanda za mutu mabe a partir Afrique du Sud a bebisa makambo ebele me bayoke la biso te abomisa batu ko ya ambassadeur na RDC ya Rwanda oyo toloba ke ambassadeur ya za mutu mabe me bakunje na biso Ebite, ba yoke la kabiso, mais ba yoke la kabiso te. Ba konse na biso, ba zana ba konse, mais ba zana ba konse te. Ko zana konse, c'est ça, ou moni kabila lelo, a simi touche. Ko zana na ebele, ba konse, foko yoka pe bango, foko yoka ke konse, ni na koye biso likam. Neti biso, ba panzi sangu. Ya IDPS, ou ba zana salaire, tout ça, la kamo sala ya ofele, ya volonté. Ba kipa kabiso te, kaka bande ko ya potonde ba kipa kabiso. Mais tout le monde est solo. Le loi ambassadeur Oyo, je suis en train de poisson. Je suis en convoqué, mais il a déjà été à partir de vendredi, ambassadeur. A Kimi, a Zokima Nini. A Zokima Nini. Yo, il y a RDC pour vendre. Mais a Zokima Nini. Il y a un maloba, il y a Tata Mokonze, il y a Kimi Sye. Est-ce que, comment on Yo ozali ambassadeur, ambassadeur bazo benga wana diplomate pendant ko sangisa deux pays. Les relations ezalaka na deux pays ceux qui ambassadeur ya pays na pays oyo. Wo ya wazakuna ya kuna zali awa yango na pesa re relation. Mais les lo ceux qui ambassadeur Akimi, c'est-à-dire Monique Indelie. Nini ambassadeur Akimi koboma wo babomi ba congolais na est bamboule bele kagame aloba elo ko ta monanga. Ata soso kolo soso ko yoka maopana soso nae. Mais lelo makambo échange kate échange. Etat de siège bongoli makambo. Ba gouverneur ya ba généraux ou ba tindi kuna surtout. Nubo ya wana zana goma. Kou de chapeau azu sala penza moussala tata wana.
azola alate. Lelo, Kagame, amoni masolo e balo kilie, akomi wo, nga na terre, nga isa muke, na koka ko bunda, te na koko bunda, na kati a terre te. Siko yo olukai ko bunda, to bunda te. Yo olukai ko bunda, to bunda. Yango, babenge ki ambassadeur, haya nan ku explique koma batu bakufaka na este, koma ba Rwande bakota kana goma babumaka batu. Mais tous en 9 pays frontaliers. Mais comment kaka ka Rwanda ou le kula ka moi province, le kula ka moi territoire moko ya matete na kati ya ville ya Kinshasa, eza ko tia RDC musapenalisu. Yango e indile ambassadeur. E indile na ndi nini mu conseil école a bengi ba généraux avant d'ici ba ngolobi. Oh! Bino boza pas sube boza mibale. Boza pas soda boba ba civil. Yango moni na monisco tuza ko bazala kiawa ya lobio nga msalanga ko tala metang bazo bo mabatu ko tala zo tala siko tamba to bagosi ko tala banani metang siko ke e me Rwanda ba soda ba beti monisco masasi monisco nzo ke za solo ba kongole ba kufaka e baluki siko yo oyo kaka 0 me baluka 9 9 me baluka 8 siko na minito tatamu ko ze ko lobi trop c'est trop bo pesanga Rwanda na maboko. Kagame a komi kolela. A komi kolela na minito état de siège et baluisi masolo ezaki nini. Na assemblée balobi ba député oyo bazali ao ba batu bazu sala biloko wana. Ezana guerre te. Bazu sala commerce. Ba musuba boyi ba ba député ba boyi ete bisote. Mais les autres tatou mukuse kola bengi ba généraux balobi na lingi fini la rétention. Na lingi makambo sala nini? Esila. Lelo oto bengi commissaire provincial ya kati ya Goma a bengi batu a pesi bango lobi to bunda na Rwanda ba bimisi minduke ba misi ba machete to bunda Kagame alili tala na ba wewe ba wewe bango moko o ba benga ka tukutuku ru tukutuku wana ba zui volonté ya ko benga na bango nyonso mamwazana lipa pesi wazana pondo pesi wazana lisango pesi wazana na tomate pesi wazana mbongo pesi bango nyonso na front bakio ko pesa FARDC na zwe sokuno pesi mbongo boy ezalaki ndenge nini ezalaki ba officier militaire ba toba sala biloko wana o bazali filtre na kati ya armée na biso colonel oyo ki wana to ko bomba to ba uti ko beta masasi wana ye traître munene. Nzaka ba FARDC ba sali likita to attaquer bo ostu ko ba attaquer FARDC nani muto panza ka sam ba soye bate mais azana na garde ko oto ben caporal far ya RDC kasi on baba armes infiltrées na ba Rwanda kasi yango wana masolo na zo betela yo zama solte ya information na zo pesa yo muto bate la kai caporal caporal za congolais 100% de père et de mère siko caporal tuni mais yo masolo ni no beta kaka mupanzi mupanzi mikolonioso. Ostuka boy FARDC babomi yo ke sola boy FARDC babomi tang o caporal atumbela yebisie mokonzi to jira na drapeau o babengi mbendele ke ataba telemisi papa na yo ba telemisi mama na yo okobeta masasi oui pana ekolo na kobeta masasi me yo masoloni yo ke na kobeta na zamba nzoka colonel wana azusula na ba Rwanda mbala moko caporal aye alobi alt colonel oh depuis quand yo caporal wolo bananga alt alobi mitinde kwei ya arme na lati mitinde arme oto lapa chele kana sa bedele yo nde buto te ka kafar de se lo babi lo konino solo la kona na zamba ameko alobi soki olobi te to silani aw me calculer na zo biso verite caporal deja zaki na position de tir. Si quoi mon conseiller colonel pistolet na ma na na, na loquette au ko bouger le bon côté et dans wali ya bouger ba bete 4 balles na capitaine na caporal secret bi miso tala ba téléphone ko mona colonel wan mo teki ya plan ya faire de ça Rwandais na kati armée ya faire de ça ya ngwana ba bomi infiltration oye ko mona ba kangi 9 ba condamné bango condamné à mort nde o moni na minute o Kagame a komi kolela. Oh, FARDC et Congo attaqué ngai. Obi wo babwaki bangonde babwaki na obili boso. E koyi na FARDC sali lokot. Me ya FARDC babwaki kamuke eningisi. Ya zongi se sali ko. Ya mibale koyi na kati ya barba to ba mela masanga. Ngamu tulazo ipisayo.
Puisque bato poto balanda kamanga muna zolo bawe. Oyo ka mwana 12 ans vraiment on peut suivre information. Mais nini ya misato ifare de ça kwa bwaki e butuli oyo kaka. Six village kagame a simbi moto. Eh hey, nazana na terrain munene tena kubunda ndenge nini. Nana terrain muke. Mais yuza na terrain muke. Uzuki ende kubunda terrain munene ndenge nini. Ina minute oyo frontière nyonso. Ezaya kukanga. Oh yebi ya bapenyonso. Weza vazen na RDC. Sofi ye Rwanda kangite. Atiki pona nini. Atiki. Omoni soki mwana yibi eloko. Bazo landa mwana. Kangamu yibi, kangamu yibi. Omoni mwana kembangu wakote na ndako. Ndako wangu wakote za ndako na bangu. Ozo mwani. Mwibi ya yiba kama yakota kana ndako na bangu. Yango mwani kakame. Atiki frontera na ye polele. Meso tali Burundi, Tanzania, Rwanda, Zambi. Uganda. Bangu nyo suba kangi. Bakangi. Awa tatamu kuzeko la pesi ni tunu alobi avion ya Rwanda kukita wate eko pumbwate. Osomono. Lukula ndingi sewuti na yemei ifo basale la yangu. Tro se tro. Ego zalaga uzo beta muninga azo lela muna. Iyango preza beingi alobi buza basu buza mibali. Buza basu do bi basa civil. Me lelo kagame a simbi mutu. Oh, farzi sa kome kubundi sanga. Kanga kamu kaba bobunda. Yo mutu luka kima kamu. Meso totali Rwanda ezali munene ya Kinshasa oyo to sangisi na mbanza ngungu nde munene nyonso ya Rwanda meso tolubike ba peuple congolais tous au volonté ya 80 millions d'habitants to kota na kati ya Rwanda ata na maboko ya pamba Kagame ya zamu kebo lukola tonga so bete gamba tabo ya katani 3 fois est-ce que akotelema akotelema te yango moni na minute oyo kote ya Kabila Moïse bakomi ko silika pona attaque ya RDC contre Rwanda. Omonike, baza kote kaminere, bazo zwa mbongo, ba peple bazo nyokoma, bazo kosela, o bitumba bitumba. Nzoka bangonde bazo kreye bitumba wana. Lelo na minute u Rwanda, banyo wabatwa defaki, wongande kol kortana iranyo, bachepe iba izina kufirayene nani iranyo na kortana u Rwanda, siko etuli, ekangi barui, siko bakolo mbongo bakumi kwa take Kagame, Kagame asimbi mutu. Ambe ah uzako kosa biso nzoka biloko ebutaka na RDC fachi beto akangi beto nde masolo na minute oyo tozali na yango awa Paul Kagame za kolela puisque Burundi kuna kangi Uganda kangi yenda atikale siko koto tuzoningisa ye Uganda zoningisa Burundi zonis tokotali sika Kagame azuke jamaika kama kosa na fachi beto te nde na minute ozoka au na zoe biso mama Sephora na kati ya tinika tinika awa ba soda ya FARDC ba zui makasi mwagwa ya kusanate puisque ba zui malobe pata tamu kuzi ya ikolo. Alubi yo tro se tro yeko ya eya na minute yo baza na front. Baza yi susu teke yo baza na kati ya goma boino. Epi komiseri profesyal woy na zui miso afunguli mezo armema apesi ba peple ba machete ba minu ale tobu ndana ba Rwande. Ba onde ba lukaki? Ba onde ba lukaki makambwana? Tokolonga puisque Kagame bandiko lela. So landi kuna yeloko izali suste. Ba Kongole ba potiti na park Virunga. Woy nyo su etranje fo ba longolay. Eza su makambo ya kala ya bakanga. Ba sambi sa bakanga. Te so bakangi. Ba soko li omayi. Na savo ya munganga. Makambo no isi. Eza ikoma bongo. Na zo ibisa yo. So ka bakangi. Ale boye bo soko lai. Ba soko li etan fulfulu ya savo munganga. Koto yon amisu isi. Histoire no isi. Eza suti bakanga. Ba sambi spuiske tro se tro. Yangu na zo ibisu na minito yo. Eta de seje zo makambo. Tala na ba Kongole. Tala mutulukula docteur mukweko. Nzoka ye paza ya complice. Oh, état de siège ye ishite. Ishite ya le aza kolinga ba viole ba mama na ba papa. Aswa nyaga ba mwazu wa mbongo. Osomo. Lukula kop na ye. Mesiko na minito ya lubi eshwe. Mebiso tomoni a 100% e resir total. Kala mingi te tatamu kwenye kola kukene da goma. Pana kontrole kwa yeba ki wii ezali ya solo esili esili. Esili penza libele. Ndewe Kagame azole. Mena zoe biso mwana mkui. Azaka mkui. Ilombe mubali atika la kaa ilombe mubali. Kagame ya mimona inete aza pomba, me aza pomba te, aza kapomba. Oh. Halelo, halili. Yo kifacha zolo. Yo kifacha zolele. Me mtu azolele za Kagame. Me fachi, tase kolo benga ke frere, tase benga ke ndeko etu, Kagame. Me za politike te Sephora. A benga yi Kabila nani? Mon partenaire, ne? Yo ibi angote, facha benga Kabila, mon partenaire. A benga Kagame, mon frere. Yo linga benga kame kasi yo kanisha benga kame ke o azai ne minanga ou bien azai diversen nanga non non azai mon frère yangwana bazobunda
mobali nda kolonga ne facha longi wana. Oh. Nazo biso vérité. Merci. Moi mon boka to bele mambo itali gouvernement ya mboka na biso ndenge tozali ko évoluer bande comme so abi gouverner zo sale lo côté ministre presque azo kokate ba point de presse zo sale zo ye banate mutu na makolo zo ye banate point de vue na izanini. Maman nazo ona na likambo eta de siège wana. Omone mutu wana ministre presse wana. To ebite hein. Patrick Muyaya. Ah to ebite. To ebite musala na musala zana hein. Et domaine ngwa. Puisque talana na état de siège. Tant ba faire de ce bazoko tazam. Ba kenda gabo. Omone soda na mundu atala bo. Oh muninga na ngai faire de ce azawa. Nzoka faire de ce te rebelle. Rwandais. Siko tant ou faire de ce azoli ko baloka te muninga na azawa na akende ko te mususu. Bam. Babo mi faire de ce original. Vous comprenez? Mais Patrick Muyaya et Makambuya Zolo Bawana. Yao, et commissaire provincial, à cause de la Bilo Kwana te à Goma, à Gobim Saba Machete, te copé sa batumino. C'est aux hommes que Patrick Muyaya yo er moko, tous hommes à bâtir bampana kochia, il faut le babongo. Puisque tout le monde qui mène, Zala qui a marqué ça, tanga mingite, mais ça qui n'est domaine na yé. Bago boma batumil mène à Gobim Alobi, Babo mi moto moko. Omoni pe mokile salinin e bouger. Menda lo bakater moko en français que président en fonction et reste ce qui a installation nouvelle ordre nouveau installation. Oui bien ni sambok. Mais ba muyaya banda côté ce que termine ba kokanga. Oh. Oui mon to koko lo bake muyaya lobi. Margazali et ministre porte-parole du gouvernement. Tous omoni lo muyaya so la. Et lo ya lobi wana Batu ebele ba contredire ebele ba bazasir sunayete hein guerre ezali ministre nani commandant provincial a pesi ndingi se pona ku soutenir mokonzi mboko yo lobio anda sepele na biloko anata mais pona biso même makambo esala mayo so kamu ya bimia lobili kamunene ko ningi samboka tozo ko ba gouvernement pesi infiltré ezanga kata venga na kosaka te ezanga kata peut-être ba che pona gocha. Puisque bandamu ya ya koti wana ngai mwana duza na na yuka penza parole donner ou bien liloba ya mu ya kilo omu ya ya beti iningisi pemboke zata bazo sakana na mukonzi ya mboka mu ya ito yoka kate ndenge mende bazaki ya so sakani na kabila bo oyoki mende abete atake me nanu to yoka te siko tuko sepela mu ya ina nini ata swa zo la nangasi mwana duza nzolo to zo ebise po zo courage. Asala nde musala asaki pe journaliste to sepela kitamba bano make ministre to lobi lukula za journaliste akusala musala malam me yeba na kota malili na malili ngana mona lukula za kata mazo mona mbogo lukula na mona lukula premier ministre za kata lukula ministre intérieur asala kata ponanga puisque bayoka na kata baza en fonction me bayoka na kata hein tala na no bazo kwa kizeo to zulu baloba matata mpo. Kabema ozo sentir que le premier ministre Azali ozo tala wo yunani menda za laki au o sentir que oui côté ya gouvernement ya Kabila zana na ministre media za wana mais Patrick Muyaya bazo sagana na fachao oyebike banzela chile chelo ezo salama ndenga liboma mais bazo lobela yango te makambu ya fache zo salama mais bazo lobela yango te na Patrick Muyaya baba ki azaki muta palu tete ko ba peta azamu to palu te mutu na mutu zana parti na ite. Azamu to palu. Oh. Azamu to palu. Eza ya kukosa te. Patrick Muyaya uti na palu. Me, banzele zo salama ya chile jelu ba biloko afache zo salama. Yosu yuka Muyaya telemi ya zolo bela yango. Azolo bela yango te. Batopo tukutu batuna gingai ba msuka lobi me. Misale zo salama neti na bambujima yu wana na bakatan yelu msusu. Na bater jon. Me tuzo mwona bazolo bela yango te. Me Patrick Muyaya lela. Musalani ya musalani. Eza musalani ya kuanime po na kuverma ya fache beton. Ya same lukonde. Mais azolo beloko mokote. Bazolo finga président azolo beloko mokote. Bazolo ba président makambo ebele azolo beloko mokote. Tala na rumu. Tala mutu lukula ba boketcho bazolo finga président mais yazala kit. Alo bagani. Mwana muso wuti ko kima oyo oyo bazolo kana poto wana soki e Piero. Azolo sagana na mukonzi ya mboka. Oyo so yo kamuya ya lobeli yango. Mais ça ministre media. Au ba journaliste bazolo balo bebele bele bele bazape organisete. Mais muya za wana. Mais la mère mende te la mère mende soki olobi eloko ya mabeba keka na ndaku na bino ya media wana bakangi na chaîne na yo omende basalaka nani oyo bakangi oyo Roger Lumbala wote
Mais Patrick Mouya Yazawa, Moussala Yamsali. Eza pwana kolobela abatio ya chef de l'État. Pwana kolobela makamu ya chef de l'État. Azali ministre ya gouvernement. Porte-parole ya gouvernement. Eza ya individite. Ya gouvernement pe azo lobela mate. Bidye yangwe zo mate azo lobela yangote. Nicolas Gazade, Osala Moussala Malam, azo lobela yangote. A joué des rôles ministre de la Finance et ministre de l'Économie. Ozo Kamouya Yazo Lobela Yang. Mais il y a évité ce Moussala ni Patrick Mouya Yazala. Na côté de ma pana magamba Patrick Mouya te yemo so ala ndinga. Puisque ala ndaga biso yemo konda ko yebande ko mi défendre. Moi en boka to bel magamba Itali de to zaka la magamba Itali Rwanda bande ko so abi pet to déclarer guerre contre Rwanda. C'est au côté de ma pena on a to ke ko bunda. Rwanda zana bibondelite. Aza pena batute. Nyo swana ezami kake. Obalobaka uzukane la kama mtu na kubeta na kubeta yemeo hivi makasi na ite tamo muna mtu wana kimi okimi tamo France ataka Kadhafi yo muna Kadhafi ni bakangie da lidusulu kula nikelelete Amerika ataka kinani Iraka ngana tikala kumune bundi la mune ni ya Iraka Zuma. Kagame ezali Europe ndi ezaki sima ya Kagame ndi ya zaku kuchamu makelele wana. Mais azobo sana ke na minito far de CP zali province ya États-Unis d'Amérique. Peut-être héros bazobo sana yango wana. Europe ko telema na États-Unis te. Kala Kagame azagi na États-Unis, mais États-Unis azasu na Kagame te akomi na fachi beto. Kagame ni zomo na za ko sala biloko wana sima na ezaki batu. Ba ila Rick Clinton ba la Rick Clinton bobo na boy. Mais bazasu na yete. Nyoswa na za kusala wana wana kwa takeri desi. Nyoswa na pwana kubangi saiba kaka minere ndemba za kuhiba wana. Epui baza wapu yena bakabila na bamuizi. Oh. Yangu wana na za kuhibi soka game soki alubi. Balubi ki geri toba fronte entre RDC na Rwanda. RDC Rwanda kotele mata. Toto olo bamuizi katumi na kabila bakote la barwande. Me baza ba etranjete. Kwa bakota. Bakota pwiske baza ba etranjete. Bangwende ba lingi bilo. Bangwo baza otele mena lua ya Noel Changite. Il y a des pères et des mères. Il y a des terminaux. Il y a des terminaux. Toki nazim so vérité toki mi sabano bazana e lokoté azapé na basu azapé population zaté ozomon ba mindele ndé bazau kote la yisi mamena minitoyo bazana e lokomo bazana e lokoté talanan po yeba ke tuzana makasi tano zim so faché zana itazini putino alobake akokimi se igraine kombé de jour 3 jours mais itazini azashima igraine biloko le zoké ndé ba masai zoké est-ce que putino akoki ako kite biso to sa pe province et a etagene to za la 53 e 55 to lobaga magambo e bandaka la bato bazako boy yo so mona president nini abima katika kamboka 3 semaines 2 semaines o so mona una frigo ke ya baba ba voyage le kiti ze ona zo ye bisa yo po ye ba ke azasir na pei na ye azasir na magambo zo sala ba pei jun so jamais president ko bima sala 2 semaines libanda ya pei ta. Ako sali ni semen ta wakuta basali kou deta. O balinga basala wopu. Kou deta wapu prepare kontra. Ego simba te. Ego simba kou simba te. Moise katumi. Tokota na informasyon Moise na kabila yoka makamu ibeba liba. Yoka nisi bazana bomoko. Bazana bomoko te. Bana bomoko te. Kabila ndea ABC mosonero wana asa isama mpa Moise afuta mbongu ya kabila. Wale za bilo bino mata yi depes po beta. Oh. Sege ulanda kia mwote. Ulanda kia mwote. Kabila lubibi Moïse afuta mbongo na ye. Yo lande ngote? Lande ngote. Ah, ozane information te. Siko yo lubibi za biloko le tobeta. Siko yo loko Moïse na fayulu ba weli. Mbongo ba weli, nani mtu apesi bango? Kabila mtu apesi mbongo. Yangwa na fayulu kanaye muninga mbongo. Afingi muzitu azali zoba. Nde batu basiliki jame yo kofinga ancien premier ministre zoba. Yo tikala ko zalata ministre te ata PDG ata directeur ya société songolo pagalate. Mais où fin ancien président, ancien premier ministre Zob. Mbongo Kabila mtu apesa ki. Yango baweli. Yango moni mosonero wana asaliba asangisa bango. Nzoka asangisi bango. Oyo kite Moïse alubi. Ah, negociation yango Kabila kumi kusenga ngambongo. Kabila alubi fwa pesa ye mbongo na ye. Ozo komprende. Azako teke la ye minere.
Moïse a bobimbo ebele lokola ka ebila yebaki na eloko te muto funga maki ezaka kabila yango ane bibi ozomon no bingu sikoyo oyo bazaka ko sala ya minereo ya este lokule kangami moyeba zo risoso ezate bakomi ko wele sikoyo ezana poche ezana poche c'est-à-dire ezana ba banque puisque mbon se zo bimezo bimezo ko tate eko sila kaka yango ozomon na minute oyo Moïse na kabila boyokani ezate nyonso na ezalo kuta Monseigneur wana Moïse alubi ko sa insebiso yango kabila komi ko senga ngambong yo lubi za biloko na biso ya IDPS za biloko ya IDPS te tanto yebi sa kabino janina mabunda ko kima oboyaka tambo mwamba ko kima boloba ka biloko ya IDPS toloba ka biloko yo lelo ba zawa toloba ka leba ko kima o biloko ya IDPS toloba yo inani numbi ya ko kima o biloko ya IDPS me lelo to zawa kanding to zolo bana yo lelo lisusu zolo ba biloko ya IDPS me tambo mwamba kima Janine Mabunda kima oyoka kata saunai ataso mais vous allez kolobaka na émission te usala na yo boyo e bino bato ide pese bozaka bon facha za fort que jamais à l'équipe bango na façon nyonso na côté nyonso azu diplomatie azu bimazo kota tala na silence moko oyoka ka silencier ezolia bango cc 2023 bache makelela kadi makadi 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 mabue nya kadi mazaka wana Pana yebisayo. Ngamu tunalubaka verite. Onima te. C'est moi na 12 ans. Toloba te. Ah, c'est yangu na zo yebisayo. Oh, kadi mate. Ba mati ba keti likolo ba limba touche na Yesu. Yesu alubi bo zonga na mabele. Boke ndo kata. Beto azawana. Ba zongi. Ba mati o. Dodo kadi mate. Dodo kambate. Dodo kambate. Waza muluba kadi mamuluba. Ba mate ba kepa ya satan. Satan la yibisi ba mbozo nga beto azana se. Ba zongi. Lilo. Oyo kaka susu makambwana. Esili. Kasi tolo baka olo baka makambu ya IDPS. Se mwana 12 ans ki parle. So ki na lobi tena ne kolo bate. Mwana nkoya zaka nkoy. To yibisa rabino IDPS na pouvoir. Opposition ko zalate. Lilo mozitu na fayulu. Baza wapi. Ba bebani yo zolo ba ezali ba aventure bino bosolo boloba eske aventure mwa ko finga moninga zo ba bolole ba oyela nde poste 2020 me bazale ki la moka 1 e komi la moka kombie 8 9 oh ah nanu kamwete on ne peut pas nous intimider azawa o biloko na bino ya IDPS azawa hein on ne peut pas nous intimider azawa Oh, yo uti ko ba biloko na bino IDPS mozo ko sa to zo ba verite fachinde 2023 ye manda ezo ya ya 7 ans me kabila opo se sur la 2023 ozo lo tando to ozo lo tando to lo koti lo pam na buto eh olala ki ndoto ana oloti lo koti lo pam o cha papa na mama baza la wana ba do fene ona lo pam yo lo koti na buto wana oh kasi yo mutolobi ngaite kabila na mboko oyo president e kuuta na ba wei Ou bien kuuta wapi? C'est que facha za mobalité a mwasi. Nani akobongisa akorganiser election na mboko? Sikona fungula tuzana bilili sikona zoloba. Doba. Oyebi pe perdre. Azalaiko ba député bazala ko voter ba mbie bazala ko nomeba. Pesa na réponse. Na tuni pe botuna. Bazalaki ba shadari ba obeminaku ba bushabu ba movsakanya ba bazala ko voter bango bazala ko nomeba bango. Yebanga pena zo postile bazo no mengayi député ya IDPS ko kamote o kamona nti somo na 12 ans pour faire izana biso biso nde tuza ko organiser election tango bona ki bazo bundisa kadi mamuluba muluba te yo ga se za ki pamba ba yebagit ba yebage ba ko nomé ba député ba ko nomé oh tuza na bilili yo moninga zo ya maina munoko o ko nomé bo ba lo ba ki Félix akufa na 2 mois 6 mois Mais le coup de batiki est aux kende tina élection 2023. C'est un des bidia qui bozo gouverner terrain. Fidèle en nini. Allez lambongo alinga mbongo vande lambongo. Mais les kambu ya sangu so azana mwa site ya kolungo yo yikite papa zo ya nango. Yo zo ko sangana masolo mususu. Monseigneur no so abota tang papa zo ya ba ko benga na yete. Yo zo yiba yango te. Mais mwana tika Oh, you know, so so young bong abota. Papa zo ya. Asa, yisa angaite. Papa alobaki, oh, you know, so abota. Asa sangu te. Sangu abota kate. Oh. Siko ambongo. Ako suka wapi. Oh. Bomo isanga, tozo zela te. Papa zo ya kalamite, papa zo kita.
Total la siko papa na biso nani a cause pour le makambo ya IDPS mais papa alobi ke oyo non so bota a cause la sangote ambongo zana bana wazana bana te puisque show la zana bana oyo ka yuguna te tama benga ki bangwe renyo alobi yo ko pota biso piso peto ko pota yo ambongo a cause a biso te ke a paradis ezali soki pa isa paradis to biso a paradis se ke yo ko tene paradis te ya ko tene te marche juste là na alobi yo ko tete ambongo yo ka komula yete Mbongo alela mbongo alinga mbongo ye musala na iga mbongo eh mbongo mbongo alela ka mbongo musala iga mbongo eh ba korompra ka chaque jour ye pe na réunion ana ya katanga zala kit ake usala nini ya ba muizo ana c'est-à-dire ye pa za katange mutora bomika tolika bizo siko tuzela kalamite robel jazoya bangoni usubaki telaka na goma Côté, il y a un peu de Papa, il y a un peu Si tu es un peu de banate. Ambon, bazai bele. Ye sanguana ya katanga wana. Zana banu be zana banate. Papa, ya bana zoya. Bago bomba bana. Zoba bombi bakongole toko poate. Wa zana bana sis. Wana mapasa mi bale. Toko loba. Toko funda bango. Yo mo mkolo wanguze wako muna bana. Mkolo wako muna bana ndi bago bima. Wako ndi bagi basangu babota. Merci mon amour, vraiment tous allez vous kender la souka ya émission na biso. Donc le 14 normal il oba ya souka tout monde de la fin par rapport. Non, il oba souka ezali que présent Félix nde mo konzi amboka oy marqué ba black tout bazo sala. Ba matabakita. Azo sel sélection et puis azo gagner deuxième mandat. Azalia o muto ko bouger azate. Et puis a ko sala remaniement. Et qu'on a la nommé Baman, à Kobim Sabamandate. Mais maintenant, on peut aller. Et allié Moko, point de collègue, c'est casque de Ouche Moussapike, l'ongulat, ou bien salat. Bazalia, yomoni moutazofo, oiseau, qui ne cotonne, mais ou mêle bondeni, ou comme zo maman ambata. Yemoza, ou bien a bêta capitaine à la bombache, yepas à boxer. Et d'un trompe à la. Oh, mais non, mon affaire, yo so mon amour, tout à la tour, mon amour, ou chile, mon amour, antibal. Ah, c'est baye biete. Baza ba Rwanda. Oh. Eh, ba yibiete. Ba tala ba photo tangwaza ki pa na bango. Tangwaza pa na bango za la tantibal. Inga yo Felix abima beta ngai. Tuna ba tebele ba ko ebisona ki maga luboko. Tala luboko munena o. Hein? Antibal ya wapi? Eza lukuta za boxer ndenga za wana. Ndenga za zo banga yi. Muto kusanga na ya za ti. Ozo comprendre? Na zo ebiso, soki ke zo umel, yo kasi ya publié. Wonga na bimisi boy na soko lia mama na mbatate. Ndenga zawana zaka président azo bongisa paradis ko vanda awa na RDC lelo ba carrière miné nyonso ba kangi amba bloqué ango ozo kango lisusu ba bloqué tout silence na yewana azo salam salam mama totika black lelo ministre économie ba bengana yi oya kosa ba to ba tomsone biso nyonso ba finga biso na bino tokosi bato lelo ministre wana ba bengana yi O batomsone zoya basoswe zoya boina nzoka lukuta munene ategela baba ba libane biloko wana ba bengani siko nani azo jo role wana ministre ya finance Nicolas Kazadi yemoko ya economy yemoko ya finance kasi place mu bakolo bate fati ale nomme mutu musu place ya economy yo muni mutu wa fiotola mbanga aza president numero 1 na zo ebisayo yende akopesa Kongo busomi yende sociale ko vanda yende akobongisa mboka oyo Vous comprenez? Nous sommes tous les gens qui ont l'ukuta. Tala mutu ya malunga, tokomi kolobaye mutu ya malunga. Ah, nzamba pambula ye, Jean-Pierre Mbembe. Vous savez quoi? Oh, bobe mutu ya malunga. Kasi mutu ya malunga. Aboy kwe tufe muninga, lupiti titeza moma na ye, fachi. Sala musala na yo. Yo yo kakabri. Me Moïse, le loa zali ya mabe. Awa, hako marima, mabe. E, alia pondo, mabe. E, azonga bola milanga inga inga, mabe. Oh, Moïse katumbi. Azata kongole te. Tala nanu, ki peka peka. Hein? Tala batu andingi wana. Mais so tali, Jean-Pierre même. A 50%. Tolo ba vérité. Si kwa koumaya 70% puisque bali ba congolaise. Mais avandi nye. Mais Moïse, oye bile le Moïse azab. Oye ki sangone yi bimite. Ou alingi abandonne. Alingi a démissionne. A tika makambo ya politique. Oko tika te, oko silisa yango. Pwato yi bisa ki yesimba yi ekipi ya Mazembe. Komi chibola bola. O lingi te. Tala ndi ba Marokè basali chi Mazembe. Batu tuti yango 4-0 baba lusoboy baba lusoboy baba lusoboy batuni na mundu ochi mazembe zembe oh eh na zobi so
ba libani ba ba maroke ba bimsina milingi kangi entraîneur na misozo mona lisozo te papa mama na zo biso moiza zongela mazembe so zongite mazembe kulimo libela musali ya moiza yango wana kabila zwa kiki gouverneur wana amuchinchimike chanana zwa kwata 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 ikalo gouverneur toiba kabe minere amerita ki kozala gouverneur te moiza était commerçant au moins fayulo Faïlo a yébi politique. Nazo le bate pas boy na boy. Faïlo a yébi politique. Lélo faïlo a l'obaki. Ngasu yin. Toko no mangana. Toko no me. Kadima no me. Kadima no me. Kadima no me. 500 députés. Kasi bango basa tous ces pays ici. Oh, bango pe basa la git. Oh, tu n'as pas bilo ne ozo l'obana media. Nazo l'obana media. Yo kansi nazo kosa. Oh, bah on peut passer à la gang. Merci beaucoup car moi il y a 12 ans passé à l'île, tout vraiment la souka émission la biso numéro non na bambote pour que tout kabana. Non, basu bato basu tene ngai ngai na zongi. Eh moi na 12 ans na bela ki 12 ans wana. Oh. Eh ne 3 mois pour moi na media te. Bosu nga biso. Il dépasse. Tozana na misala te salaire exacte, to lobaga vérité. To kemba. Bolo bate boy komi kolo bana media eh bakani sande biso to sali musale bele uzana salerte bafuta ka biso talande na zotoka usala musale wo defendre de pes zero bi basunga ne biso numero a telephone na mwana duza mama kati ndumbi mama na Canada mama na Rachel kati ya Canada apotre Pierre Bolongo na kati ya Belgique mama Makengo Marie Jean bambote bele Oh, bah, son gars, moi, on a 12 ans. Numéro à téléphone, plus 243-991-30-87-77. Merci vraiment, fidèle internaute, encore vraiment la super émission. La biso, merci à ma drogue, on se voit qui est Yako yamba basa on a besoin vraiment de commune sous comme merci na biumbu ya dagna sima caméra na réalisation Mike Zoé de Narami bazobi na Rabi bazomi wana quant à moi vraiment tout le monde n'est micolezali koya à la prochaine numéro